Amen. Nzambe na mika pambola yo. Pambola 5 personnes na esengo. Pambola bango na esengo. Pambola bango na esengo. Yebisa bango nzambe na mika apambola yo. Tuna ye oza bien. Yebise se koza malamu sekisa ngai. Azo sekisa yo. Betela nzambe maboko. Ka na liloba na nzambe makanise pa na nzambe. Yebisa nzambe na ngonga ya kolia liloba. Ngonga ya koyoka mongongo na yo. Lobela ngai kanga pambolanga bikisanga na nzela liloba na yo na zwa sengo. Na nzela liloba na yo na zwa kimia. Na nzela liloba na yo na kende liboso. Tombola mongongo bondela na Kolo Yesu nzambe na kongolomika tokumisi yo. To sanjoli bonzambe na yo pwete mokote akokani na yo. Tolalaki lokola batu basili kokufa kasi na ngolu na yo olamusi biso pe tomoni mokolo ya lelo. Tamboli na biso kobanda tongo tala na pokwa lelo obengi biso liboso akiti na yo ya bokonzi. Kolo tolingi toyoka yo. Molimo mo santu na yo apesa biso matoi ya koyoka na ngolu liloba na yo. Molimo mo santu na yo apesa biso mitema oyebi na koyamba liloba na yo. Molimo mo santu na yo akonza esika oyo. Molimo mo santu na yo apambola. Molimo mo santu na yo akangola. Molimo mo santu na yo apesa biso boyebi na pokwa ya lelo. Papa nyonso ya distraction, nyonso ya dérangement, to bengani yango etike esika na kombo na Yesu. Ba ange na yo ba assiste biso na mosala ya pokwa lelo. Ngai na kitakasi yo mata. Ngai na tikala kimia po ete yo loba. Ngai na limo yo monisama. Nzambe na kongolomika kita na etando sala mosala bon nzambe na yo. Ibota na yo epambola mana kombo na Yesu. Amen. Ali yako kenda zelio olocho silisi kolota na tongwa ye a effacer yo mémoire. Alléluia. Nde bato mona kana tongo lobi na loti na yebike na loti me na zoe ba suste na loti nini, c'est-à-dire na tongo ba effacer mémoire. Ba ye ko pangusa yo nyonso mona ki na butu. Na pokwa ya lelo tozo restaurer mémoire na yo. Amen. Amen. Nous convaincre ngate na lobi na pokwa ya lelo nzambe ya mika azo restaurer mémoire ya mutu moko. Amen. Oya lobi amen koleka batu nyonso mémoire na ye za la restaurer. Amen. Oya pesinga amen a chivudu mémoire na ye atabakanga ki efongwama. Amen. Pesanga amen 3 fois na avancer. Amen. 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 Jonathan Moussalou. Oh Père spirituel. Na makambu ya monde de rêve. Aha. Comment makambu na zoe bisayo. Aha. Il y a un autre domaine ya ba rêve. Eza mutala mususu ya bandoto. Oto benga ka les songes. Comment makambu na zoe bisayo. Amen. To longwe na ba rêve to koti na ba songe. Parmi les songes, le premier type de songe, tozana ba vision nocturne. Ah, yebisa ye vision nocturne. Vision nocturne. Simba ye yebisa vision nocturne. Vision nocturne. Simbelanga 3 personnes yebisa bango vision nocturne. Vision nocturne. Ah. Qu'est-ce qu'une vision nocturne? Une vision nocturne, c'est une sorte de songe qui est souvent codé. Ah. Eza bandoto ezalaka codé. Ezalaka na ba code kati na yango. Okomona no mutu na ndoto wana te. Mais okomona biloko. Alléluia. Amen. Babenga kango ba vision nocturne. Dieu te parle par le code. Il t'envoie le message mais codé.
Totanga Bible. Totanga Bible. Aha. Ndeko mobali tangela nga Bible. Kende na Genèse chapitre 4. Pardon, Daniel chapitre 4. Daniel chapitre 4. Daniel chapitre 4. Pona baba zokoma. Bien aimé pendant la verset 10. Bopesa micro ya motangi atanga bien. Sunga biso pesa micro ya motangi bien. Merci. Voici le vision de mon esprit. Botala emoni selinanga ya butu. Pendant que j'étais sur ma couche, Tangu nalalaki. j'ai regardé et voici, Nazotala pe na moni. il y avait au milieu de la terre Na katikati ya mokili na mabele. un arbre d'une grande hauteur, Na nzete moko munene pe mulai makasi. car cet arbre était devenu grand et fort. Kwete nzete yango ekomaki makasi pe ekomaki munene. Sa racine se levait jusqu'aux cieux Ah, songe nango ezalaki komata kobeta kino na lola. et on le voyait des extrémités de toute la terre. Pe bato nyonso na quatre coins ya monde bazalaki komona nzete yango. Son feuillage était beau Makasa nango ezalaki kitoko. et ses fruits étaient abondants. Bambuma nango ezalaki ebele. Il était de la nourriture pour tous. Nzete yango ezalaki bilie ya bato nyonso. Le bête des champs s'abritait sous son ombre. Bibwele ezalaki koya kovanda na se ya nzete. Les oiseaux du ciel faisaient leur demeure parmi ces branches. Bandeke bazalaki kotia bazala na bango likolo ya nzete yango. Et tout être vivant tirait de lui sa nourriture. Eba bibwele nyonso pe bato nyonso baza na bomoi bazalaki kozwa biloko kolia na nzete wana. Dans les visions de mon esprit Kaka na kati ya vision nocturne wana. que j'avais sur ma couche, Oyo nazalaki komona ntango nalalaki. je regardais et voici Nazotala lisusu nazomona. un de ceux qui veillent Moko ya bato bakengelaka. et qui sont ceux descendus des cieux. Oyo bakengelaka na lola. Il cria avec force et parla ainsi: Akiti azobelela lobi. abattez l'arbre Bokata nzete. et coupez ses branches, Bokata pe biteni na yango. secouez le feuillage Boningisa bakasa nango. et dispersez les fruits, Bopanza bambuma. que le bête fuit des dessus Banyama nyonso na se bapakata bakima. Pe bandeke bakima betela nzambe maboko vanda. Gloire à Dieu. Vanda. Alléluia. Amen. Loba vision nocturne. Vision nocturne. Bien aimé. Dans la dimension des rêves, Les Bibles ya bandoto. les visions nocturnes Emoni seli ya butu. viennent pour nous avertir, Ezo pona kokebisa biso. viennent pour nous révéler les choses qui se passent. Ezo pona kotelisa biso makambo ezali Les kolekana. visions nocturnes Bandoto ya butu. nous annoncent les choses qui se passent dans notre famille, Ezo biso makambo ezali kolekana na libota la biso. nous révèlent les choses qui se passent dans notre Ezo quartier, biso makambo ezali kolekana na quartier. nous annoncent des choses qui se passent dans notre ville, Ezo biso makambo ezali kolekana na bomoi na nous biso. révèlent les choses qui se passent dans notre pays. Ezo telisa makambo ezali kolekana na mboka na biso. Gloire à Dieu. Vision nocturne. Emoni seli ya butu. Eyaka pamba te. Aha. Eyaka pona kotalisa biso makambo zingi biso. Ekoki kozala ya bisika tozovanda. Na loti tourbillon moko ezoleka na kati ya lupango na biso. Omoni bato te me oloti nini tourbillon. C'est que ça vision nocturne. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que les visions nocturnes? Nini yango ezali emoni seli ya butu. En réalité, dans le monde des rêves, Na bosono na mokili ya bandoto. ton esprit reçoit une vision. Molimo ne ezozwa emoni seli. Ton esprit ne vit pas un événement, Molimo ne ezobika eloko moko te. mais il voit une vision. Kasi azomona emoni seli. Tableau moko ekobima. Esprit ne zomona on dirait zolanda télévision. Alléluia. Amen. Mais na kati ya télévision makambo ezoleka ezalaka codé. Lobe eza codé. Eza codé. Le roi Nebuchadnezzar
cause de Nebuchadnezzar, alali na se ya pongi azozwa une vision nocturne. Amoni nini? Amoni nzete mulayi pe munene. Loba vision nocturne. vision nocturne. Na fongoli parenthèse pour na bato bazokoma. Na monde des esprits, nzete ezalaka symbole ya moto. Na fongoli parenthèse pour na bato bazokoma. Na monde des esprits, nzete ezalaka symbole ya moto. Na monde des esprits, nyama nyonso représentaka moto. Tangu nazolobela mutu, je parle de l'esprit de l'homme. Nazolobela molimo ya mutu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na monde des esprits, mai ezalaka symbolique. Ça peut représenter la parole de Dieu. Ça peut représenter aussi des difficultés. Et ça va maintenant avancer. Amen. Roi Nebuchadnezzar a recevoir vision nocturne. Azo mona nzete. Nzete zalaki mulayi munene. Ekomi na nguya, nzete na nguya. Alléluia. Bitape na ngwe zalaki minene pe makase zalaki kitoko. Bambume zalaki ebele. Na se ya nzete bibwele zo ya kovanda, bibwele zalaki bato. O bazalaki ko vivre grâce ya mutu munene. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bambume zali bozwi. O ezobi makati ya nzete. O nzete azanango. Alléluia. Amen. Makase zalaka signe ya assurance et sécurité. Alléluia. Amen. Azomona bandeke baye kocha zala na nzete. Mais azomona mutu moko azokita na lola azolo babokata nzete, c'est-à-dire bokweyisa mutu wana. Alléluia. Amen. Izana batu basi balota ba nzete na vie na bango. Pour comprendre que nzete za mutu, Bible ezolo ba que un jour Yesu akota na village moko bazo présenter un aveugle. Yesu azui aveugle abimisi libanda ya village. Asimbie miso asambeleli ye. Ayebiso zomona ni ayebisi Yesu alobi nazomona batu bazo tambola kola nze. C'est pour te dire que dans le monde spirituel nzete za symbole ya mutu. Betela nzambe maboko na avancer. Gloire à Dieu. Peut-être comprendre te nazokota no sous na révélation. Bible ezali koloba lolenge moko Moïse atombola kinzete na désert ndenge moko pe mwana na moto sengela sala nini? Atombola. Betela nzambe maboko. Gloire à Dieu. Ezalaka symbole ya mutu nzete dans le monde spirituel. C'est pourquoi mona ka bayuda na kalabasa ko tambola na nzete. Tous les juifs, les hébreux, parce que na nzete, ezaki symbole ya mutu falaka ya asimba bayuda po amema bango. C'était l'image de Jésus-Christ. Amen. Apôtre Mounounou na makambu ya vision nocturne. Okoki kolota bazokabela yo bambuma manga na monisa nya manga bazopesa nga ba manga vision nocturne. Manga eza symbole. Okoki kolota makala sokolota ka makala na vina yo pamela boya ndoto wana makala eza sini ya botutu. Alléluia. Botutu nyonso elanda kona butu nzamba longola yango. Amen. Esanga amen 3 fois botutu wane kweya. Amen. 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 Azomona bazobanda kokata nzete me bazoloba botika etape o ezana misisa. Alléluia. Amen. Soko tangi suite ya mukando koyoka bazoba ki botika etape ya suka o ezana misisa bokata yango te. Poete etape wana tokokokanisa ngo na banyama. Ezalaki message bazopesa roi de Nebuchadnezzar. Monene na molaye ezalaki symbole ya orgueil ya komaki nango. C'est pourquoi Nzamba komisaki lokola nyama, il fallait kalia lokola nyama. Na se wana
bakolongole motema ya moto bakopesa motema ya nyama. Vision nocturne. emoniseli ya butu. Alléluia. Amen. Ezana bato bamonaka vision nocturne bazali awa. Ona mona miranda kuna biso ekwei. Vision nocturne. Miranda kuza symbole soit ya papa soit ya mama na bino. Ona moni porte à clôture ekwei. Eza mutu o abatela kalupango na bino ndazo kwe. Azokwe ya. Soko moni symbole wana faut telema na prière pour sali. Amen. Zamba pambola o abetelie maboko wana. Amen. Alléluia. Amen. O na loti na zoma tangomba. Ngombe za symbole ya ba difficulté. Ozoma ta ba difficulté, ozo traverser ba difficulté. Na zoma tangomba. Place mona komi pe me katani ngana koki ko mata te fo sambe la maka sefisa za nzambe ya kola kisanga kina silisi ngomba yango. Alléluia. Amen. Soko loti ndoto ekatani na katikati ya butu yebisa nzambe esilite zongi sanga tina silisa ngomba wana. Alléluia. Il faut silisa ngomba wana. Oza komata. Alléluia. Vision nocturne yaka pona kotalisa biso makambo zo zinga biso ata na famille. Ona lotaki tozana kati ya mutuka. Mutuka eza symbole ya famille. Avion bozana kati ya avion bozana kati ya famille. Ona moni mutuka ngo tozaki sali accident nga na bimi ba bato tsikali la muka bondele bisa nzambe salema T. na fongoli parenthèse le bas monde des esprits. Monde des esprits. Dans le monde des esprits, Mouto bazo transmettre message automatiquement pouvoir sur les messages. Soki nzamba la kisi yo ndoto yeba ke en même temps zo la kisayo en même temps peso pouvoir rikolo ndoto wana. Soko sambelo bi nzambe o esale mate kaka ndengo sakoli eko sale mate. Amen. Mais ce qu'on néglige, c'est pourquoi en tant que prophète, nous avons déclaré la pourquoi le lot, bandoto mabe au sala et sale maté au nom de Jésus. Est-ce que ça nous comprendre que ça contient le monde des esprits? Amen. Université théologique d'un Congolomika. Comment makambo nazo yebisayo? Amen. Soko moni ndoto ya mabe ya ya olamuki na tongo oya yango. Première dimension. Deuxième dimension. Et puis Belomi Balé. Mutu aye ko betelo ndoto ya mabe. Alléluia. Amen. Moma zo transmettre ndoto. Abeteli ndoto. Pouvoir o bapesaki ya kwanile ndoto wana apesio pe yango. Soko yebisi ye omoni ndoto lotu wana ezanga te yebake ko salemela yo. T. Walo bien amen bandoto mabe ba yebisa ye salema te. Amen. Loba monde des rêves. Monde des rêves. Loba monde des esprits. Monde des esprits. Est-ce que ça na muto so comprendre makambo na zo yebisa ye? Amen. Soki ba ye ko betelo ndoto ya mabe. Yaya boya yango. Boya. Loba wane osalemela ngate. O lotu wane ezanga te. Alléluia. Kaka ndengo lobi ko salema pe bongo. Flèche d'aller est toujours accompagnée d'une flèche de retour. Mutation ya biso le na lotelo sala accident se wana ngate nga accident komona ngai T. ona loti matanga na famille na biso famille na biso matanga kokota T. na loti ba soda bazola no yebisa ngate o bazolanda na ya bango nga bakolanda ngai T. est-ce que ça na muto zo comprendre? Amen. Na zo biso makambo po ata ba yoko betelo ndoto e bandenyo ko yanola. Amen. Tanga Bible frère. Vision nocturne. emoniseli ya butu. Vision nocturne. Toza kaka na Genèse. Chapitre 28. Chapitre 28. Genèse 28,
banda na verset 11. Il arriva dans un lieu où il passa la nuit. Awa bazoyebisa biso likambo ya Jacob. Jacob azokima ndeko na ye parce que ayibi lipamboli ya ndeko na ye. Mama na ye ayebisi ekima mpo soki ndeko na yo azwi akoboma yo. Kende epai ya noko na yo laba vanda kuna. Jacob nzela azokima akomi na esika moko esengelaki apema. Tokei frère. Il arriva dans un lieu où il passa la nuit, Alingi alala esika wana. car le soleil était couché. Po ete komaki deja butu. Il y prit une pierre Azwi libanga. dont il fit son chevet. Atiango na mutu na ye. Il se coucha dans ces lieux-là. Alali esika wana atie mutu likolo ya libanga. Il eut un songe. Azomona vision nocturne. Yebise vision nocturne. Vision nocturne. Azomona vision nocturne. Jacob azomona nini? Et voici, Tala. et voici, une échelle était appuyée sur Ah, emateli moko euti na lola eye komi beta na se. et son sommet touchait au ciel. Songe nango ezo tout appelé lola. Vision nocturne lokola o Nebukadnezar aloti awa. Alléluia. Amen. Jacob pa azomona nini? Escalier. Oya monaki nini? Nzete. Nzete. Escalier eza mutu mobimba. Makambo nazoyebisa yo ba professeur d'université balukaka yango. Mais yo ozozwa yango. Alléluia. Amen. Escalier wana eza mutu mobimba. Mutu oyo na nzela na ye makambo minene ekosalema. Tokei frère. Et voici, les anges de l'Éternel montaient et descendaient par cette échelle. Ah! Na nzela ya mutu wana ba ange ya Nzambe bakomata pe bakokita. Et voici, Telema wana na fongola tona leka. Fongola papa. Tango bazoloba ba ange na Nzambe bakomata pe bakokita. C'est-à-dire na nzela escalier ba ange bakobimela, ba ange bakokotela. Tango bazoloba ba ange ezana batu mususu na mokili awo baza batu normal te, baza ba ange bauti epa na Nzambe. Tango bazoloba ba ange, c'était le prophète qui devait venir de l'escalier. Ba prophète balinga babimela na nzela ya Jacob. Poete kati na Jacob abimisaki 12 tribus. Yango ba Eli, ba Élisée, ba Jean-Baptiste, ba Ézéchiel, ba Esaïe. Ce sont des anges qui montaient et descendaient par l'escalier. L'escalier c'était qui? C'était Jacob. Betela zema moko makasi na mulolo. Docteur de la parole. Nani akoki ko sele makambo wana na offrande? Aïe. Nazobimisa ba secret. Ah. Makambo boye. Vraiment. Papa Kaba. Makambo boye nakata to na avancer. Bishop. Na telema to na leka. Avance papa. Betela Nzambe maboko na avancer. Gloire à Dieu. Jacob a su qui wana te avance mon fils. et voici l'Éternel est au-dessus d'elle. Ah, alobi Nzambe vandaki likolo ya escalier, c'est-à-dire Nzamba vandaki likolo ya Jacob. Alléluia. Amen. Nzamba vandi likolo ya Jacob. C'est-à-dire Nzamba komisi Jacob nzela oya kolekela po alobela mokili. Mokili eza mabele o esika escalier etiamaki. Tokei frère. Et il dit, Azoyebisa escalier. je suis l'Éternel, le Dieu d'Abraham. Nzamba zolobela escalier mutu te nani? Escalier. Azoyebisa escalier. Je suis le Dieu d'Abraham ton père et le Dieu d'Isaac. Avance mon fils. La terre sur laquelle tu es couché, Bisiko laleli escalier. Bisiko laleli. je la donnerai à toi et à ta postérité. Nakopesa ngo na yo pe na bokitani na yo. Ta postérité sera comme la poussière de la terre. Bokitani na yo kozala lokola putulu ya mabele. Tu t'étendras à l'Occident Okopanzana kokendaka na est et à l'Orient, pe na ouest, au septentrion et au midi. na nord pe na sud.
Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi et à ta postérité. mabota nyonso ya mokili ekopambolama na nzela na yo mpe na bokitani na yo. Nafongola to naleka. Fongola tata. Mabota nyonso ya mokili ekopambolama na nzela ya Jacob mpe na bokitani ya Jacob. Bokitani ya Jacob bazoloba eza Juda te, eza Ruben te, eza Jésus Christ. Biso nyonso tozopambola na Jésus. Jésus bokitani ya Jacob. Betela nzambe maboko. Amen. Mon fils avance. Voici, je suis avec toi. Tala escalier nazana yo. Loba nzamba zana ngai. Nzamba zana ngai. Ya koyunga na te nzamba zana yo. Bandoki babundiso bakolongo te po nzamba zana yo. Amen. Il dit à Jérémie, Azobisa Jérémie. ils te feront la guerre Akobundisa yo. et ils te vaincront pas, Bakolonga yo. car je suis avec eux. Nabutu ya lelo kolala yo moko te. Alléluia. Tango kokende musala kokende yo moko te. Amen. Nzambe ya mika kozala na yo. Amen. Oyo alobi amen mbala misatu nzambe ya mika akompanye yo. Amen. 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 Lokolo telemi tika nzambe atelema mpo na yo. Gloire à Dieu. Lokolo telemi oyo etundisaka yo kweya. Gloire à Dieu. Lokolo telemi banguna na yo bakweya. Gloire à Dieu. Lokolo telemi banguna no batikala na soni. Amen. Betanga ya amen makasi na avance. Amen. Alléluia. Vanda, continue mon fils. Voici, je suis avec toi. Tala na ze longo na yo. Je te garderai partout où tu iras. Nakobatelo bisika nyonso kokende. Nzamba batelela ngai yo atoke mobembo azala na yo elongo. Amen. Nzamba batela bana na yo na nzela kelasa batela bango. Ndoki ya misi mabe amona bana na yo te. Soki na kindoki babetelaka yo maputa na se po kufa na pokwa lelo na beti mupende na nga kokufa. Okokufa te. Amen. Nalobi okokufa te. Amen. Nazoloba lisusu na pokwa lelo na beti mupende na ngai okokufa te. Amen. Nalobi okokufa Te. liwa te ya kisi kimba yo te. Amen. Liwa te ya accident emona yo te. Liwa te ya maladie emona yo te. Oya lobi amen 3 fois liwa ebanga ye. Amen. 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 Au nom de Jésus. Yebisa ye monde des esprits. Monde des esprits. Yebisa ye monde des rêves. Monde des rêves. Avance mon fils. Je te garderai partout où Frère Bandela tanga bien. je te garderai partout où tu iras. Nakobatela yo bisika nyonso kokende. Nzambe mobateli malamu. Abatelaka koleka mapinga. Abatelaka koleka sentinelle. Abatelaka koleka mama. Tika nzambe nanga abatelela nga mwasi mokwao. Amen. Tika nzambe nanga abatela mobali mokwao. Amen. Nzambe abatelo na maboko na ye te. Mais nzambe abatela yo na mozinga motema na ye. Alléluia. Oyoki likambo nalobi? Eske oyoki nga? Nazobandela. Nalobi nzambe abatelo na loboko na ye te. Na loboko na ye bato baza tellement epele. Mais nzambe alongolo na niveau loboko abatelo na mozindo ya motema na ye. Oya lobi amen protection nzambe ezala likolo na ye. Amen. Oya lobi amen butu ya lelo ba ange protecteur bazinga ndako na yo. Amen. Vanda na silis. Avance mon fils. Et je te ramènerai dans ce pays. Pena kozongisa yo na mboko. Car je ne t'abandonnerai point. Nakotikaka yo te. Nzamba kotikaka yo jamais. Amen. Baninga bakoboyo nzamba koboya yo te. Amen. Famille so mukongo nzamba kopeso mukongo te. Amen. Nazoyebisa mwasi moko mobali moko na pokwa lelo. Ata bato basundoli yo, ata bato bakipaka yo lisusu te, kolela te, komisala mabe te, nzamba yebi yo, nzamba azobatela yo, akotika yo te, lokolo zopepa, nzamba atikaka baoyo ye te, atika yo te. Amen. Avance mon fils.
Car je ne t'abandonnerai point et je n'ai exécuté ce que je t'ai dit. nakotika yo te kino nakokokisa maloba nalobi likolo na yo bilaka nzambe alobe na yo okokufa te tino ekolata nzoto. Alléluia. nazoyebisa mutu moko yo okokufa mobola te, yo okokufa locataire te. nayebi te soki mokolo lisakoli wana atikali na ndako to azawa nalobi okokufa locataire te, okokufa mobola te, liwa mpe ya kigenese te. nzambo abakiselaka ezekiasi mikolo na pokwa ya lelo abakiselo bambula. nalobi abakisela mutu moko bambula. Amen. Avance mon fils. Jacob s'éveilla de son sommeil. Tangu Jacob alamuki a comprendre que makambu na moni eza ndoto nyonso te eza vision nocturne. Yoka eloko asali. Certainement l'Éternel est en ces lieux. Alobi ya solo nzamba aza na esika oyo. Et moi je ne le savais pas. nayebaki yango te. Vision nocturne eyaka tangu toyebi yango te. Eyaka po révéler biso makambo toyebi te. Baye ko révéler Jacob ke nzamba aza esika wana. Toke mon fils. Il lui père et dit Azui kobanga pa alobi que ce lieu est redoutable. esiko ezobangisa. C'est ici la maison de l'Éternel. Awa nde bisika ndako nzambe ezali. C'est ici la porte des cieux. Ezande awa ekuke ya lola. Et Jacob se leva de bon matin. Jacob alamuki na tongo. Il prit la pierre dont il avait fait son coucher. Azui libanga oyo alalelaki. Libanga eza symbole ya mutu. Mutu aleki ba prophète baleka. Mutu aleki Mahomet. Mutu aleki Kadima Mwakwiji. Mutu aleki Branham. Mutu aleki Mukuna. Mutu aleki Ebalembonge. Mutu aleki Simo Kimbangu. Mutu aleki Kongolomika aleki Mika Musampa. Yesu Kristo wa Nazareth. Yende libanga o Jacob alalelaki. Na pokwa ya lelo libanga wane sekirize yo. Amen. Pokwa ya lelo libanga wane pambola yo. Na pokwa ya lelo libanga wane pasolelo zela. Amen. Soko pesinga mena chivunu zela bokwe pasukela yo. Amen. Nanya batisi maboko makasi na milolo. Gloire à Dieu. Jonathan Musalu. Sa majesté si Jacob azwi libanga. Oyo alalelaki na butu. Oyo epesaki révélation. Yango na se. Asuki wana te. A constitué nango monument. Tokei mon fils. Il l'adressa pour monument. Akomisi yango monument. Elembo. Pour na ba génération future. Tokei mon fils. Et il versa de l'huile sur son sommet. Azui offrande azalaki nango na poche na ye. Azalaki na mbongo te. Azalaki na eloko mosusu te, eloko atikala nango ezalaki mafuta. Akomisi mafuta na ye offrande. Po ete ayebaki na nzela na ye mutu moko akoya kokokisa musala asali wana. Il fallait que un jour révélation ya Jacob elata nzoto. Mukolo mosusu Yesu akomi kopusa na pene ya liwa na ye. Mokitani moko ya Jacob ya mwasi aya kutani na Yesu akanisi eloko Jacob asalaki na désert. Ye pa lobi nazo matérialiser yango. Azwa parfum abuki mulangi asopi likolo ya Yesu. Lokola Jacob na désert azwaka huile asopi likolo ya libanga. Betela nzambe maboko na avancer. Prophète majeur. Alléluia. Amen. Jonathan Musalu. Prophète majeur. Asuki wana te. Azui libanga telemisi lokola monument. Asali nini? Si mafuta. Mon fils. Il donna ces lieux le nom de Bethel. Azui mafuta sopi likolo ya libanga. Apesi esika wana kombo ya Bethel. Mais la ville s'appelait auparavant Luz. Leke sika wana tozoke na makambo important. Jacob fit un vœu en disant. Azolaka libanga. Alléluia. Amen. Azosala alliance na libanga. Asili kopesa
Siko bandi ko loba. Sa motema ne na libanga. Alobi yo libanga. Soki tokei mon fils. Si Dieu est avec moi et me garde Soki nzamba zana ngai pa batelinga. pendant ce voyage que je fais, Na mobembo nazo sala. s'il me donne du pain à manger, Soka pesinga lipa ya kolia. des habits pour me vêtir, Apesinga bilamba kolata. et si je retourne en paix à la maison de mon Soki père, na zongi na kimia na ndako ya tata na ngai. alors l'Éternel Dieu sera mon Dieu. Wana yawe nzambe akokoma nzambe nanga. Cette pierre que j'ai dressée pour monument Libanga ona telemisi lokola monima. sera la maison de l'Éternel Dieu. Ekokoma ndako ya nzambe. Et je te donnerai la dîme de tout Pena ce que kopesa tu me yo donneras. libanga. Beka to dim moko ya zomi ya nyonso yo kopesa nga betela nzambe maboko. Amen. Butu ya lelo nzambe atindelo kaka ange d'information te. Mais nzambe apesa yo ba vision nocturne. Amen. Alléluia. Amen. Soko moni vision nocturne. Lukaba interpréter yango. Alléluia. Maman moko kote biro ebisinga papa. Na loti bazop kabela ngai mbila. Me mbila wana ezana banzubi. Mama ngwazawa. Na ebisie mama. Mbila eza symbole ya lipamboli. Nzube eza symbole ya makambo makasi. C'est-à-dire lipamboli no ezoya mezoya mbala moko na makambo makasi. Sambela nzambe. Ye nzambe longola banzube. Tika kaka mbila ya pa Ya pamba. nakota to naleka. Kota papa. Deuxième type de songe. Lolenge ya mibale ya ndoto. Les visitations nocturnes. Botala ya butu. Les visitations nocturnes. Botala ya butu. Banani bayaka kotala yo na butu. Aha. Zamba Kongolomika. Monde des esprits. Il y a minimum. Mon fils dans la Bible. Premier livre des rois. Chapitre 3. Makamboyo alakelekaka en direct na télévision. Zamba perception na télévision. Mika. Monde des esprits. Qu'il y a minimum. Mon fils tanga Bible. Premier livre des rois. Chapitre 3. Makamboyo alakelekaka en direct na télévision. Zamba perception na télévision. Amen. Zamba Mika perception na télévision ya munene. Amen. Il faut les 24 communes ya Kinshasa, 26 provinces ya Congo. Et yo kaka makambo na tang bino. Mon fils tanga, kende na verset 5, banda na verset 5. Le verset 5. À Gabaon, l'Éternel apparut en songe. Salomo a commis roi na esika papa na ye David. Asengi nzambe ke lokola tata na nga zwaki initiative ya kotonga nga siko nazotongela yo. Atongeli nzambe alali. Bible ezoloba na katikati ya butu Salomo azozwa visitation nocturne. Yebise visitation nocturne. Visitation nocturne. Alléluia. Alléluia. Azozwa visitation. Il y a esprit créateur. Azozwa visitation. Il y a esprit ou créé kaba autre esprit. Bible lobi alala kiwap na Gabaon. Tango alali na katikati ya butu, mutu moko ayeko visiter ye. Avance mon fils. À Gabaon, l'Éternel apparut en songe à Salomon. Bayako bimela ye. Loba visitation nocturne. Visitation A nocturne. visiter ye na ya kolala. Azoye biseni. Et Dieu lui dit, Azoye bisaye. demande ce que tu veux, je te
senga ngai oyo nyonso olingi ngai nzambe nakopesa yo. Salomon répondit, Salomo na kati ya visitation nzoyo anola. tu as traité avec une grande bienveillance ton serviteur David. Otalaki mosali na yo na bolamu mingi David. David dit mon père parce qu'il marchait à ta présence dans la fidélité, Obatelaki ye na bokebi po ete azalaki kotambola na nzela na yo. dans la justice Aha. et dans la droiture de cœur envers toi. Azalaki kotambola na bosembo ya motema liboso na yo. Tu lui as conservé cette grande bienveillance Obatelaki ye na kati ya bobatela bimalamu na yo. et tu lui as donné un fils qui est assis sur son trône, Opesi ye bokitali mwana oyo avandi na ngwende na ye. comme on le voit aujourd'hui. Ndenge bato bazomona yango lelo. Maintenant, Éternel mon Dieu, Yawe sikoyo tu as fait régner ton serviteur à la place de David, mon père, opesi ngai bokonzi na esika tata na ngai. et moi je ne suis qu'un jeune homme. Ngai naza kaka elenge. Je n'ai point d'expérience. Naza na experience na makambo ya bokonzi te. Ton serviteur est au milieu du peuple que tu as choisi. Mosali naza kati ya bato yo opona. Peuple immense Bato baza ebele. qui ne peut être ni compté ni nombré à cause de sa multitude. Oyo bakoki kotanga mate likolo ya ebele na bango. Accorde donc à ton serviteur un cœur intelligent. Pesa moumbu na yo motema ya mayele. Un cœur intelligent pour juger ton peuple, Asambisa libota na yo. pour discerner les biens du mal, Po akabola bolamu na mabe. car tu pourrais juger ton peuple. Po ete nani akoki kosambisa libota na yo. Ce peuple si nombreux. Bato ebele boye. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Simba yeye visitation nocturne. Visitation nocturne. Jonathan Moussalou. Salomon du 28e La siècle. visitation nocturne. Bokuta Niabutu. Ça c'est ce que notre esprit vit. Wonezali o molimo na biso yali kobika. Alléluia. Amen. Pendant qu'on dort, Na tabu tozolala. notre esprit ne rencontre pas les esprits. Molimo nezo kuta na milimo te. Mais notre esprit est visité par d'autres esprits. Kasi molimo nezo bozo kotele pa milimo. C'est différent de la rencontre des esprits. Et que ça na bokuta nya milimo. Visitation nocturne, Bokuta Niabutu. c'est fait pour quel objectif? Eza netinda nini? Pour nous apporter de bonnes nouvelles. Pona ko biso sangwa malamu. Pour nous apporter la bénédiction. Pona ko biso lipamboli. Pour guérir notre âme. Pona ko bikisa molema na biso. Alléluia. Amen. Nanzela visitation nocturne. Ndo mona kozobelo loti mosala nzamba ye kosambelela yo. Amen. Loba visitation nocturne. Visitation nocturne. Ezana batu batunaki nga papa siko ndenge tolota ko ezalaka nini. Nazo répondre na bino bato lobaki soki boloti nga elakisaka nini. Eza visitation nocturne. Molimo nanga e visitaka mutu nyonso waza na cachet ya mika musampa likolo na ye. Amen. C'est pourquoi okoki komimona na kati ya bitumba bazolanda yo balikomi pene ya kosimba moninga na bimi na ndoto na yo. Visitation nocturne. Amen. Okoki komimona na kati ya libulu moninga na ye na bimiso na libulu. Visitation nocturne. Nde bato mona kaloti apôtre azosala délivrance. Visitation nocturne. Nde bato mona kaloti apôtre azobundele bitumba. Visitation nocturne. Butu ya lelo na ko visiter mutu moko. Amen. Nzamba kozwa esprit na ngai ko visiter ndaku na yo. Amen. Oya botutu ya malade weza na ndaku na yo ekobima onoge. Jesus. Ate makambo makasi eza na ndaku na yo. Butu ya lelo komona ngai. Amen. Semaine olekeza na bato bamoni nga telema mingi bazawa. Semaine ope bato ebele bakolota nga. Amen. Alléluia. Amen. Okolota nga. Soko oloti nga yebake butu. Betela zami maboko na avasi. Gloire à Dieu. Mosakoli alalaka na moi atambolaka na butu. Ane lekeli yo Mosakoli alalaka na butu te. Alalaka na moi. Aza lokola lion. Lion alalaka na moi butu ake kokanga banyama.
lion asala ka chasse na moi te. Rare okuta lion azosala chasse na moi. Lion azosala chasse na moi loba lion ya mwasi, mais lion ya mobali asala ka chasse na butu. Na alali basi bake kolukele biloko kolia. Pour un lion c'est un roi. Alors mention en examen makambo e monde des esprits chapitre 10. Monde des esprits chapitre 9 tokolobela makambo susu et tokolobela makambo liwa na monde des esprits chapitre 11. Na ebisaki bino batu noso bakufaka bakenda ke sika moko te. Ezana ba amo pe makana ba amo pe makate. C'est pourquoi ti le lobo ba continuer l'autre en congolomika, c'est-à-dire son âme ne s'est pas encore reposée. Visitation nocturne. Okoki kola loloti congolomika olobi mais mutu akufa depuis kala pourquoi na zolo taye visitation nocturne. Nzamba ko utiliser même l'âme d'un mort pour ya ko sala lo intervention. Butu ya lelo nzamba utiliser âme ya congolomika sala intervention na ka mutu moko. Amen. Bishop bazo comprendre makambo na zebi sabino. Amen. Amen. Okoki ko bituna bakoki ko ebiso na pasteur o ba to bakufa babimelaka batu te yaya bakosio bakosio 3 fois na kota na Bible. Yesu akufi asekwi abandi ko bimela bayekoli na ye visitation. Abandi ko visiter bango nanu. Abandi ko visiter bango. L'âme des morts peut te visiter. Soko yebite. Nde bato mona kalali papa na kufa kala ono na mimona kina kati bitu memoni papa na biso ya zo gangela bato abundisanga. Papa na bino ayaki réellement. O esprit de mort te visitation nocturne. Et ça, les makanamoïté, ça se passe pendant qu'on dort. On ne peut pas parler de la visitation nocturne pendant que tu es en moïté. Et ça, les monde de rêve. Même ce qu'on a dit dans moi, au côté directement dans le monde de visitation nocturne. Parce que Pongi na yo, eza butu. Pongi na yo, eza nini? Butu. Olala na 12 heures. Olala na 15 heures. Yeba que au constitué butu na moi étape wana. Et le col constitué boutou, esprit na yo ebimi. Automatiquement, il faut la visiter. Mettez-le Nzambe, on va avancer. Gloire à Dieu. Salomon a soit visitation. Bazo ya ko visiter ye. Bazo ya bisaye senga nyonso lingi. Na kopesa. Na kati ya visitation na zo répondre Nzambe. Alobi mokonzi nanga. Opesinga bokonzi lesika tata nanga. Mena sana ni mwana muke. Na une expérience na makambo kokonza batu te. Pesanga motema ya maele pe bwanya. Pona yeba kukabola mabena malamu. Pona yeba kukamba liboto pesinga po baza tellement ebele. Bao balekinga na âge bazali. Balekinga na expérience bazali. Bao basiba bala babota bazali. Ndenge nini na kokamba bango. Soki nazana maele pe bwanya te. Visitation nocturne. Yaya butu ya lelo nazo sengela yo visitation nocturne. Nzambe na mika visiter mobali moko a visiter mwasi moko. Amen. Soko kangama na basinga butu ya lelo nzamba visiter esprit na yo ebimisho na basinga na kombo na Yesu. Amen. Oya pesinga amen nzamba bokango na kangole na butu ya lelo. Amen. Yebisaye visitation nocturne. Visitation nocturne. Na fongoli parenthèse, Jonathan Moussalou. Aigle royal. Dans le monde de visitation nocturne. Debisika, sokolali na bomoko na nzambe te, d'autres mauvais esprits te visiteront. Amen. Nakota tona lek. Kota papa. Sokolalaki, o pongi na yo bien te. Nazokota na makambo pona fongola yo mayele. Nazo fongola yo mayele. Yo muto mesana kolala la télévision. Olali ozolanda télévision. Ozolanda série. Olali. Ton esprit sort animé d'un désir. Yamabe. Wanande bokozwa visitation ya ba mari na ba femme de nuit. Ce sont des esprits qui visitent nos esprits. Mais esenga ka yo moko fongolela ngo ekuke. Nanine
na makambo moni, na makambo osanti. J'ouvre encore une autre parenthèse dans une parenthèse. Na kati ya motema ya mutu, Nzamba klasa 6 portes d'entrée et de sortie des esprits. Ekuke ya liboso, ekuke ya misu, ekuke ya mibale, ekuke ya matoi, ekuke ya misatu, ekuke ya monoko. 4e porte, la porte du toucher. 5e porte, la porte du goût. 6e porte, la porte de l'âme. Bisika sensation, sentiment et zalaka. Alléluia. Ce qui par la porte de l'âme, au lieu que sentiment moko avant olala, fais attention. Écoute wana tika la kapolele. Et ton esprit sortant, écoute na polele, un autre esprit peut trouver l'entrée dans ton corps. Ndo monaka olali, oloti mwasi moko zo bimanaye, olamuki na tongo mikuti opoli. Ndo monaka olali, oloti zo bimana mobali, na tongo la muki okipena que il y avait quelqu'un sur toi. Yebisa ye visitation nocturne. Visitation nocturne. Awa na lingina yebisa mwasi na mobali moko. Yeba que si tu as déjà été visité. Ce qui est déjà côté l'isama. Ce qui va visiter par de tels esprits. Comme une code d'entrée et de sortie dans la vie. Amen. Ce qui déjà l'autre mari de nuit, ton femme de nuit dans la vie. Il n'y a pas que automatiquement au fongole là il déjà couqué ayebi ndengini ya kokota pe ndengini ya kobimela na kota tona leka Kota papa. soka sa yebi ndengini ya kokota pe kobima à chaque fois okolala na kanda koma makamuna zo bisayo à chaque fois okolala na kanda kolala kana kanda te kande zala ke kuki soko yeba kate yebango olali na koyima yima olali na mauvais désir paposa ya mabe olali nango. Alléluia. Yeba ke esprit wana oya sakotaka na nzoto na yo une fois tango tokoma kabutu, c'est en ce moment que tous les esprits circulent. Milimo nyonso etambolaka na butu. Genèse chapitre 1er verset 1er, la Bible dit: au commencement Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait de l'abîme sur la terre, seul l'esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Na tangu mulili ekotaka, l'esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Na butu molimo nzambe etambolaka likolo ya mai. Mai eza batu otozali parce que l'homme a tiré des eaux. Amen. L'homme a été tiré des eaux. Mutu abimela na mai. Nzamba luka mabele moko na se ya mai a créé nango mutu. Sekele wana Satan yebaka yango te. Parce que mabele yango ba yebaka couleur nango te. Na zongi si opo makamuna koti si eleki milai. Amen. Amen. La visitation nocturne. Botala ya butu. Eza ekouke o tout n'importe quel esprit koya ko visiter yo. Il suffit écoute posa moko na kati esprit na yo. Na pokwa ya lelo na kokanga ekuke nyonso o ba mari de lui na ba femme de lui ba kotela. Amen. Nzamba pesaka les prophètes majeurs du temps la capacité de fermer et d'ouvrir les portes d'esprit. Seul un prophète majeur de 7 ailes ou de 6 ailes ou de 4 ailes a la capacité de fermer ou d'ouvrir les portes des esprits. Amen. Sokozana maîtrise à makamuna zoya besayote. Tellement je suis dans une dimension très élevée. Batebele bakoye biso pasteur na bino zalaka bakisi. Kobanga te ba biso ke pasteur na bino zalaka kisi. Na na kisi eliaka bakisi mususu kolo Yesu ana kisi atakisi nanga. Aha. Mukoko yoka ba biso pasteur na bino zalaka kisi ya makasi kobanga te. Yesu bango kosi te. Ana kisi moko makasi koleka penza. Amen. Po Yesu azakisi eliaka bakisi musu. C'est la vérité. Lion abotaka ntabate. Yo poza lion. Amen. Na botio yo poza lion. Oya komeko na butu.
ke kolelela ye. Amen. Na nzoto ne ka ke kobeta. Amen. Mopanga na Yahweh kokweyisa ye. Amen. Nde bato monaka na sapongi agangi Yesu na sapongi moto epeli amilo tchabandi ko pumbwa. Yeba ke oza connecté na onction ya prophète majeur. Amen. Palaki tozala ta na tongo na biso makambo. Visitation nocturne. Yebise visitation nocturne. Visitation nocturne. Jonathan Moussalou. Prophète majeur. Salomon bazo visiter ye. Bazo yebise makambo. Butu ya lelo na kosengelo visitation. Amen. Butu ya lelo ya mabe visitaka yo ekomona o lisusu. Est-ce que zana batu kati na biso basi bazana visiter na mari de nuit to na femme de nuit. Et pas na yebiso likam. Merci. Merci. Lelo na osa musala na yo. Amoni ebele bayete. Ala boya ebele. Bato bazalaka na ba cacher ya ba mari de na boya pene ebele. Na osa musala na yo. Na osa musala. Na ebinde ni bakanga ka porta ba mari de ntoko kanga ngo kaka. Lokwa ba mafungola kaka. Je vais la kaka. Toko kanga ngo. Kaya. Loba toko kanga bikuke na bango. Toko kanga bikuke na Ah, bango. osolo ba kovana loba toko kanga bikuke na bango. Toko kanga bikuke na bango. Au nom de Jésus. Jonathan Moussalou. Ange Michael. Ça doit répondre l'ange visiteur. Azoye bisa lobi aza mwana muke. Na an expérience te. Pesanga kaka motema ya maele pe bwanya. Butu ya lelo nzamba peso motema maele pe bwanya. Amen. Nzambe a visité yo apambolo na eloko ozoluka na vie na yo. Amen. Soko ozoluka libala butu ya lelo nzamba ya kotikelo libala. Amen. Soko ozoluka mbongo nzamba ya kopeso mbongo. Amen. Soko ozoluka voyage nzamba ya kopeso voyage. Amen. Oyo azopesa nga amen butu ya lelo anja pese o azosenga. Amen. Na butu ya lelo nzamba ya kovisite apesa yo ozoluka na motema na yo. Alléluia. Ozoluka elevation nzamba peso elevation. Amen. Ozoluka musala nzamba peso musala. Amen. Ozoluka libala nzamba peso libala malonga. Amen. Lokolo telemi pona Yesu na pambolo atelemi wana. Amen. Lokolo zopesa nga amen a chivudu tika amen na yo enoki sambula ya lipamboli likolo na yo. Alléluia. Lokolo telemi pona Yesu ya yo ezali kotambola na pokwa ya lelo ebanda kotambola. Amen. Oya lobi amen 3 fois nzamba pambola ye. Amen. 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 Beta moko makasi na mulolo. Batisa maboko ya balongi. Gloire à Dieu. Jonathan Moussalou. Sa majesté. Nalingi na ye biso makambo mususu. Esanga amen 3 fois na avancer. Amen. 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 Na avancer to na tili sawa. Avance papa. Telema likolo lobi ezamu. Beta maboko makasi pona. Telema to sambela. Na yoki maboko na yoki. Lobi to kozinda lisusu. Lobi oya otika na lobi etali ye. Po lobi to kota makambo mususu. Lobi. Lobi eza lobi. Telema to sambela. Gloire à Dieu. Telema to. Yango na zo bisa bino to luka chaîne ya télévision yi. Talana. To luke. Makambo oyo. Nazoka passe ndenge zo sikela na 4 miri ya église oyo. Fala ke kenda ke na tangu so to landa ngwa bao baza pe na poto bazomona ngo directement. Samba makoki apesa biso makoki. Amen. Quartier to somba ngo koma quartier Sion. Amen. Oya lobi amen elongo na to kosomba quartier. Amen. Telema nazo zela auto sambel. Nazo zela auto sambel. Na ebisio kezana bato balota bazali bato balota kate. Zwa mai na yo. Ozana mai. Ah, zela to kozwa mai. Maboko likolo to sambela na. Tozana service ya ko sokola. Miso bakanga. Miso mona ka flou. Miso mona ka biloko ndambu. Miso mona ke bosani. Miso mona kate. Loba kolo Yesu. Kolo Yesu. Na yoki liloba na yo. Na yoki liloba na yo. Papa.
fongola misu na ngai, Fongola. restaurer bandoto na ngai, Restaurer bandoto nanga. butu ya lelo Butu ya lelo. ya ko visiter ngai, Yako visiter ngai. butu ya lelo Butu ya lelo. pesanga vision nocturne, Pesanga vision doctrine. nalingi namona makambo ebombama na famille, Nalingi namona makambo ekomela nanga. orevelaki Nebukadnezar, O révélaki Nebukadnezar. orevelaki Jacob O révélaki Jacob. na vision nocturne, Na vision vision nocturne. nocturne. butu ya lelo Butu ya lelo. ya ko revele ngai Yako révélé ngai. makambo ebombama, Makambo ebombana. yako revele ngai Yako revele ngai. les secrets cachés Les Le secrets secret cachés. caché. ya libota na nga, Ya libota nanga. ya lupangu na vandaka, Ya lupango na vanda. ya quartier na vandaka, Ya quartier na ya vanda. commune na vandaka, Ya commune na ya vanda. baninga na vandaka na bango, Ya baninga na vanda kana. revele nga mitema na bango. Révélé Revele nga ngai. mitema na. Eh Yesu, Hey Yesu. lobela ngai, Lobela ngai. revele ngai, Révélé ngai. napongi na nga, Na pongi nanga. nazwa vision nocturne. Nazo vision nocturne. Eh Yesu, Hey Yesu. na makambo makasi Na makambo makasi. na kati ya maladi Na kati ya malade. ya kobikisa nga Yakobi misanga. na nzela visitation nocturne. Dans la visitation nocturne. Maboko no likolo. Amen. Hallelujah. Na ntango bazobanda koyemba, yo ozobondela nzambe, ozosenga nzambe apesa yo vision nocturne, ozosenga nzambe butu ya lelo aya kovisite esprit na yo, Amen. mongongo na yo leka ya voisin, banda kosambela nzambe, bondela bondela bondela. Osana ni mambo. Eh Jésus, Hallelujah. Osana. alléluia. Osana ni mambo. Hallelujah. Osana. Osana ni